Matondo, matondo, matondo na bino baso bandeko balandi ya masolo ya biso na biso oyo epesamaka epai wapi na mama wandiwa mamu wa mushindu mukwabu. Bandeko bana Kongo babela Kongo pe bane Kongo, napesi bino nyonso mbote mbote mbote, losako yenge yenge yenge, habari betwabo. Nayebi te na monoko nini lisusu naloba. Amujambo, pesi bino nyonso mbote, bino nyonso mbote, bana wapi epai bozali, bana kuna na Kongo Angola, napesi bino mbote mingi na bambuta na ngai na bayaya oyo wapi bazali na Mbanza Kongo, baye wapi bazali na Makela Dozombo, baye wapi bazali na Luanda, baye wapi bazali na Kibokolo. Napesi bino nyonso mbote na soyo kuna na, ma, na, na Bengela. Napesi bino nyonso mbote mingi, bino kuna na ba, ba, mazikwa nyonso oyo epai bozali, bozali kolanda mama na bino wandiwa mamu wa ushinu mukwabu. Napesi bino mbote bayenge yenge yenge ne masampu matondo mingi na maso ozali kosala na nengimbi mwaka masa, matondo mingi na na mbuta na ngai bazodula na mbuta na ngai Kongo dieto, Kongo dieto ne wakisa. Ngapesi bino mbote mingi, mbote mingi, nalingi bino mingi, nabosani bino te. Ya solo mpenza matondo mingi mbuta na ngai masampu ne kumbi na nyonso bozali kosala. Tozali kobunda na mosala, tozali kobunda, totika te, totika te, totika te, tolonga mpe tosi tolongi, tokolonga. Matondo mingi na bino banso bana Kongo Angola, napesi bino mbote. Nake lisusu wapi? Kuna na mboka ya Kongo dia foi, na Kongo dia foi epai bozali na maziko nyonso, bozwa mbote, bozwa mbote epai ya yaya na bino mamu wa mushindu mukwabu yaya wandiwa kuna na Nzinzi. Napesi bino mbote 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 mingi. Bino boyebi na Dolozi, bozwa bambote mbote wapi euti epai ya yaya na bino moko. Ya solo mpenza matondo mingi. Mbote ke lisusu kuna na mboka Gabon, na mboka Cameroun, na mboka Soudan, napesi bino mbote. Napesi mbote na mboka Côte d'Ivoire, na Burkina Faso, na Mali, na Togo, epai wapi bakongole bazali baso balandaka mpe masolo ya yaya wandiwa, bozwa mbote mbote. Na Afrique du Sud, bozwa mbote. Nakotanga bakombo eleki ebele, kasi nakotanga bakombo te, napesi kaka bambote mbote. Lisusu ekei na Kongo Kinshasa, Kongo Kinshasa epai bino bozali, epai wapi Duda Ngindu ezali, Fumu Toto azali, bozwa bambote mbote. Keli epai ya bana diaspora, bana diaspora nyonso, na epai ya mama Zikwa ezali, babundeli nyonso oyo balingi liberation ya Congo to ya Afrika, bozwa bambote, bozwa mbote. Na Belgique, na kati ya Bruxelles, bozwa mbote, bozwa mbote na mama Zikwa nyonso ya Belgique, mbote na mazikwa ya France, na mazikwa ya Angleterre, bozwa mbote mbote. Wapi na Scandinavie, na Swede, mazikwa nyonso bozwa mbote. Na Finlande, bozwa mbote. Norvège, mbote. Danemark, mbote. Irlande, Islande, bozwa mbote mbote. Na Amerike, mbote epai ozali ndeko congolais na mokili mobimba. Tozali koloba mpo na moto moindo. Ya solo mpenza tozwa mbote bandeko. Lelo ezali tokosola mwa masolo moke mpenza na ngongo tozali na yango. Tozali na masolo ya manipulation morale. Manipulation morale ezali masolo ya molai, kasi tokatakata yango ndambo ndambo na biteni biteni mpo tokende kolonga. Ya solo mpenza, lobi na kati ya mboka ya Swede, bana ya Swede babungisaki oyo ya biso ndeko ex ambassadeur ya Congo na Zambie, ndeko Bongo. Bongo atikaki kozongisa bomoi na ye, kasi lobi mpenza na mboka Swede bakendaki kotika ye na mabele ya Basedois. Papa Bongo azalaki moko ya ministre ya Congo, ministre ya intérieur, azalaki attaché ambassade ya Na Congo na Angola, na Congo Angola, azalaki azalaki ambassadeur na Zambie, oyo epai wapi akufi na fonction comme ambassadeur. Moto abomaki ye, moto abengani ye kina ambassadeur ezali papa na biso Mzee Kabila. Papa Bongo azali moko ya bana bangala. Bana bangala oyo azali mongala. Oyo azali mongala ntango kaka Kabila ayokaki, Mzee Kabila ayokaki ntango akendeki séjour na ye na, Gambi, na Zambie, moto ayambaki ye ambassadeur wana asali nyonso, kasi Mzee atiaki ye mosapi na, na miso. Alobi lokola ezali Mzee te, Mzee ayaki na elulu ya mindele, lokola mindele bayebisaki ye bangala nyonso bazali na code 32. Code 32 elingi koloba ete 32, 32 ans, mbula 32 na, mi, na mibale na pouvoir oyo Mobutu asalaki. Yango wana bangala mondele alobi na, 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 na bango, yo Mzee tomemi yo kokende kuna, tous les bangala il faut koéliminer bango, tous les bakonzi ya bangala, basoda ya bangala il faut bakende mpo ete bozala na kimia. Bango nde bazali na makasi na armée. Boza komona bino moko ndenge nini bangala bazali kosila, ndenge nini bazali koboma basoda ya bangala. Nakanisi boyebi ebele bazali kokende. Toyo totiaki motema embuza mabe e mayele e, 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 nani e, mokonzi e, e, molombi, donc bazali ebele, bango tout faut bakende. Agolowa akei, donc bakonzi nyonso basoda ya bangala bakokende. Ezali eloko oyo bato batiaki bango na bokonzi balingi esalema ya solo mpenza. Bandeko, oyo ezali manipulation morale. Bamanipuler Mzee. Mzee saki ayeba ete bato bazali komema ngai na kati ya Congo bakosala na ngai nini. Bake bapesanga bokonzi, toboyaki Mobutu. E Mobutu akende, ata libata ata ndindi aya, tondimi. Lelo tokoba e Mobutu, soki ozalaki mbe toke kolamusa, mbe tokokanga yo, tozongisi yo na mboka. Bandeko, tala biso bato ndenge bazali komanipuler biso, bazali kosakana na biso, bakomi biso biso bazoba, bazoba. Yo mwana mobali ya Kongo to mwana mwasi ya Kongo, ozali zoba, baza komona yo bolole. Kongo eza na bokonzi te, Kongo eza na président te, Kongo ezali na basali ya bampaya. Yo fanda wana, tu la ferme. Yo Kanambe, Kabila akufa, Mzee Kabila akufa, yo ndeko ye soki soi-disant mwana ya Kabila, papa oyo ya yo akufa, bandeko no tomonaka bango te. Kaka Kabila abota kaka soki Zoe, aboti kaka Janete, kaka bino nde abota. Kabila abota bana mosusu te, abota kaka bino. Yo nde elombe nganga, yo nde gang ya film. Yo ozali pont, ozali kosala eloko oyo koyeba ekozongela yo, ekoteli boye suka nango. Kasi Kanambe, bandeko na nga bana Congo, manipulation morale bayebisaki biso liboso tokɔta na ekuke ya likambo na biso, to mama na likambo na biso, to ngundi ya makambo na biso. Tolingi koloba ete konyokola bato, bino moko boza komona bana Kongo epai ofandi, oza komona te toza na kpokoso makasi. Eloko nini eza koleka na biso boye? Mboka moko soda akóma nde koboma, mpo toyebi soda so aza na mboka, soda akodéfendre mboka na ye. Mais soda adéfendaka kaka mboka na ye te, mais soda abomaka nde bato ya mboka na ye. Bitumba ekozala na Goma kuna, soda akendeke te, soda bitumba ne Kisasa. Bino omonaki esali bana Kongo eloko te. Ndeko na bino Ne Mwanda Semi na bana ya mike mike na bunker, baye kofandela ye 5 armée. 5 armée efandeli Ne Mwanda Semi. Bana Kongo, bokangi mbanga na bino na kati ya Kisasa, bolobi eloko te, botiki. A wana eza makambo ya bato ya bokoko te. Manipulation morale. Mosengo afiotoli mbanga na ye te mpo na koloba, parce que bakolongola ye mosala ya monseigneur, parce que ayebi yango malamu. Monseigneur to monsieur l'abbé to nani ezali titre moko bapesaka soki okei kelasi otangi philosophie, okoti na idéologie na bango, bakokoma monseigneur, okomi monsieur l'abbé, okomi mamelo. Mosengo akangi mbanga na ye. Tala manipulation, parce que moto na ye déjà batia ye cerveau, soki akufi akokende kotala ndeko ne Yesu, Yesu akozela ye. Bolimbisi, Yesu akozelaka ye. Bolimbisi, ngongo oyo mikakato eza makasi na bato bazalaka na allergie, mpo ngai allergie eza kotungisa ngai. Mosengo akangi mbanga na ye, azali kobanga koloba. Bapoliticien nyonso to politicien lelo kofiotola mbanga no te, koza politicien. Bana Kongo e to bana kotimbela bino, bolobi mopaya anyokoli biso mingi, akende. Ndeko na bino atelemi mbe, c'est le moment, prends tes histoires, tu pars. Alobi e zwa biloko na yo, okende. Mais yo moto obundaka mpo na nini okotelema? Tobi mese ndeko na biso ata bofandi, bobi ah, wana makambo neti tokoka bozopesaka di bozopesa bango force moko ezanga ntina. Occupation rwandaise, Barwandais bayaboni na kati ya Congo, balobi na bino bokoko na biso eza nécessaire. Boboyi bokoko, bamosengo, badistraction ya pamba, alati soutane ya data, badistraction nde basalaka. Tolobi manipulation morale. Sango mondele ntango ayaki epa na biso ya bandeko, akokoka lingala te, soki akoloba lingala na tonalité na bango. Bana bino Bacongolais nyonso to bozalaka kuna na France, okoloba français na tonalité na yo, to oza oloba anglais na tonalité na yo, parce que ozali ozali na maloba mosusu na nsima na yo, olobaka de monoko mosusu. Yesu alobi na bato balingana, aleluya, amen. Yo ezali nayebi teke ezali koyemba, eh? Koyemba ezali koyemba bongo, mais bamosengo bakoma koloba mpenza bongo, ata kovanda na kuva yango. Aye mwana alobaki tika kosala ya sango, akoloba bongo mpo eza tonalité na ye. Akoloba teke mwana alobaki, mwana alobaki mpo ezali tonalité na ye. Asango na biso akoba mwana alobaki o oh, otalisa yango. Mais sango oyo okomi susu, mais sango aza mosaka ta, mais likambo nini aloba lingala boye? Manipulation, bamanipuler yo, babakisi yo, balobi yo bayaki na mboka no, bakuti olati elamba, balongoli, batiki motakala, balobi yo Nzambe no azaka moko, il est ressuscité, il va revenir, azali koya o mwana Nzambe o azali koya, makolo eza na nzela. Bana makolo ezalaki na nzela, ngai nabotami nano te, nakuti ntango nabotami mama na biso akoma oyemba, aoyebisanga azali koya o mwana Nzambe o. Mama na biso, mama na bango mpe ayembelaka ye, mama na bango mpe, mama na bango kuna ayembelaka ye, cinq génération. Ngai mpe ntango nayoki bongo, ngai mpe nakoboyembela nga mwana, mwana nga mpe ayembeli mwana na ye. Aboniko mwana mpe akoyembela mwana liboma. Ngonga oyo fungola miso, ye mwana Nzambe wana ase aya. Nzambe aza zoba te, apesa bato na bato lolenge ya poso na nzoto na langi, apesa bato na lolenge ya monoko to ndinga, moto na moto na monoko na ye. Manipulation morale, soki déjà eloko ngai nabundaka nango, soki morale na yo basakani na yango, esili. Na ntongo tozokende ko e mama Maria mbote, e mama wa Yesu mbote, osengele biso na mwana wa yo Yesu, mama Maria mbote. Omona onyata boponga mona ayi mwana katolike eh? Ozomona eh? Tozokende mama Maria, topesi ye mbote ti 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 ti, ayelanga ata na ndoto te. So oyelanga na ndoto, olobela ya lokuta. Oyo toyebi te, baye kolakisa biso eloko babi yo te, ayaki mwana Nzambe, tondimi. Alaki boye, tondimi. Manipulation morale, bamanipule biso. Bino kasi liboso bamanipule bakoko na biso ezalaki ndenge nini? Bakutaka biso, bango moto balakisi biso bonzambe te, bandeko na ngai, bango moto balakisi biso kosambela te. Bakutaka biso de ntango nyonso toza kosambela, toyebi bonzambe yango. Omonaki bayaki na bonzambe na bango, baya kolakisa kosangisa na biso, me liboso na yango stratégie babinaki na ngwasuma na lolenge na bango mpo ete tolanda eloko na bango. Bayebisi yo ozali moto ntina te, deja baderacine yo to balongoli yo nzili, balongoli yo misisa na yo. Balobi arbre to nzete oyo balongola nze, banzili to nini nango, nzete wana ekobota te mpo ezangi ntina, mpo banzili wana esengaka ezala na kati na mabele. Mabele wana eza kouta na force ya mai oyo ezalaka na kati ya mabele na molunge, yango ekolisa nzete wana. Me nzete soki balongoli deja source nango to na se nango banzili esili, ekobotaka lisusu te. Biso toyebaki bonzambe, baye kolongola biso eloko wana, eloko wana yango omoni ke tokomi na bozoba. Okoyoka Congolais: ah, évolution, eh, toza na monde évolution, eh. Oyoka Congolais: o oh, globalisation, to na monde ya globalisation. Oyoka Congolais: o oh, modernisation, to na so. Otuni ye elingi koloba nini? O oh, modernisation, modernisation elingi koloba nini? Globalisation elingi koloba nini? Évolution elingi koloba nini? Atako ezali ndinga ya bapako, oyelanga évolution endenge na ye, ayelinga modernisation na ndenge na ye, alinga globalisation na ndenge na ye. Mais globalisation, batikaka kozwa visa na Congo te. Temi zwa avion, mata, yaka Europe. Olongwe na Europe, okei Afrique. Olongwe na epai nyonso kozala, okei, mpo ezali globalisation, ezali modernisation, ezali évolution ezosalema. Oyeba mo mosusu, soki toyebi kotongola yango te malamu, totuna toyeba. Tozokende na science. Bato balobi science, science na biso ezali nini? Biso osala ata tonga te, tokosala tonga ndenge nini? Oyebi, ntango batio na eta ya pasi na ngongo, oza na pasi, moyo osala tonga ezali te. Bato basala, tozalaka na kimia. Omoni ndenge ozali wana, ofandi na kimia, obandi kopenser, mais yo pensée na yo ezali ntango nyonso ya pasi. Olei nano te, makanisi ezali na ozwa pondu wapi nalia. Parce que ntango yo tobandi koévoluer, ntango tobandi kokola, mpo bakamati yo, bachanger yo bongo, bati yo, balobi ozali bolole, oza kotambola ndenge ya babolole, ozobina ndenge ya babolole, kolia na ndenge ya babolole, komela na ndenge ya babolole, koseka na ndenge ya babolole. Zoba te, so babi zoba malamu, bolole, bolole ya solo. Ndeko na ngai, ngonga oyo, eh? Omeka na kobongola makanisi, otongolo nano makambo ezoleka na Congo. Bino ozomona o kaka boye, bato baotepa te mpe makambo nini ezoleka, makambo nini ezoleka? Bozofinga, bozo kofinga ndeko na bino Ne Mwanda Semi. Aza tribal, aza tribal, a tribaliste, alingi akabola Congo. Ezali mawa mingi. Ndeko na bino azolakisa bino nzela nini bokoki kolanda. Tolingi ye te, kasi obangi ndika ya pamba, eh, ndika ya pamba ekomi bombe. Eske eloko wana eza kolobela bino eloko te? Mosengo akoki kosala yango ata mokolo moko te. Mosengo ndenge azali wana na sutani na ye, aleluya, amen, akoganga aleluya, amen wana ti esili, akosalaka jamais eloko wana. Me ndeko na bino abi eloko boye, mopepe kake mabanga ebundeli na yo. Toboyi manipulation morale. Basi balalisa yo, meka kotelema yo moko, meka yango. Nayebi, ngai nayebi ye, basango ebele, basango ebele. Soki akei, akei Italie, azongi Congo. Omoni a change esprit quoi. Po oyo a vivre na Italie na oyo aye ko vivre na Congo. Donc bokeseni eyali. Omona so azongi Congo atimbi sikoyo alinga bale azwi mère afandisi ye palais. Adi balongwa biso kuna. Kuna bango moko vivre na loyenge. Biso nde banani? Soki temela na ba masta ebele ya basango. Donc manipulation moko basi ba manipuler bino bokomi lokola bazoba. Ba parti politique par-ci par-là. Bozomona ko eza kobima kaka, eza kobima, eza kobima, eza kobima. Lelo oyo bazwi parti politique neti mwana oyo moke oyo ye Matezolo oyo azalaki ba, ba, bana ya ne Mwanda Semi asali ya ye parti politique ye mpe akomi ye Kwatulendo ye, ye Mwanda Semi atie Papa Kasavubu atie eh, eh, Fumu Kimbangu me abosani kotia Branham. Branham nde mokonzi na ye, esali ye soni atia Branham, atie Branham liboso nyonso wana na motema na eza Branham, me nyonso wana aza kokosa ya liboma mponi bayebisi bazwi kaka eloko moko yaka eh? Sala bo contredire ne Mwanda Semi comme ça bakongo bakolanda yo, babolole mpe lisusu bazangaka te, bakolanda ye mpo babolole bato otongolo te. So nga oya na feti na ye nanga kolia na yo sepela, naye nanga kolia na yo sepela mpo lobi na kolia te na ndako nanga. Ta mosusu ifo nalekisi ntango bobengisi bato, ah, nakoya nanga kaka te. Bato mosusu bomona bango bandeko na ngai, tata mobima ah, tata araisonnaka te. Oui, mama mobima makambo mosusu azosala ezali na bongo na ye te. Mpo na nini? Mama wana aza na mwa kpokoso na mutu, tata wana aza na kpokoso na mutu, mutu na ye esalaka malamu te. Yango bayebisa bino bokeba na bavaccin ba bapesaka bino pamba pamba, toza kotia na, na, na maboko na biso. Batobola mwana ye mwana batobola, boyebi bato baosala bavaccin wana baosala yango mpo na nini? Bosala bosali eh, parti politique mpo na koboma bato, parti politique mpo bobebisa bo, bo Congo. Eh, bwana nzela te, Fumu Kimbangu loba mobimba na ye lokwa boza koseka bato. Bajournaliste, soi-disant bajournaliste, toyebi bino bokosala liboma. Mwana kolo lopango kofinga ne Mwanda Semi, osalaki journal ya liboso eh? Olobi ah, soki ne Mwanda Semi akoki makambo te, akende na ye te. Bazalaki na bilamba ya rouge, sikoyo bakomi komela bilamba ya pembe. Soki akoki makambo te, atika. Mais Moïse Katumbi kasi akozwa Kongo asala yango ti naoloba na yo. Soki Eliezer, Moïse Katumbi asala yango peti yo, keba na yo eh? Babilobaloba wana bosaka na yo na bana Congo na diaspora, bablague oza kosala, bato nyonso ya diaspora bayebi yo. Yaka na baventure na yo, okoyeba yango. Bana Congo, eloko ezalaki na biso nécessaire toloba manipulation. Soki moto amanipule yo, soki oza motu makasi, bakomanipule yo te. Soki ozali zobazoba nde bakomanipule yo, parce que moto il faut swa nano mino liboso ya kondima likambo, il faut swa mino. Badémonstration eleki na Kinshasa, tokotuna ne Mwanda Semi azali wapi? Moïse Katumbi eh, nani, bolimbisi eh, eh, Kaleve, yo tiakuli bondasi ya Mende, yo mpenza oza tata mobimba, string na ngai ebongi na yo. Bino nyonso bapoliticien ya banyama, ngai na oloba na Kanambe te. Kanambe azali impetu, batindi ye mpo asaka na bino batata abie bakongolo oyo nakasaki badanger, nzoka nde bazoba boye na bamusicien bazoba, bapoliticien bazoba, basi na mibali bazoba. Eloko nini bino boloba na bato? Donc bino nde boyebi Kongo koleka Kongo yango ezalaki mondele atie Kongo eh, mpo asakana na biso. Balobi na bino topanza eloko ya mondele, kimbambala epanzana région na région, esala eloko, tosala eloko na biso moko ya malonga mpo mondele azwa biso te. E alingi akabola Kongo. Yo kokoka bato yo, yo mpenza mokongo outi na, na, na oke Équateur, okoka bangala? Yo mongala okoka baluba? Ba, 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 yo moluba okoka baswahili? Yo moswahili okoka bakongo? Bozonga na barégion na bino, bobongisa na région na bino liboso ya koloba ke kinwa mboka ya bakongo. Yango nayebisaki baluba, Kisasa eza mboka ya bakongo, bangala. Kisasa eza mboka bako baswahili ye Kisasa ezali mboka ya bakongo. Manipulation morale bozosala, bayebisi yo eh, ne Mwanda Semi longi ya Congo azali zoba. Aza zoba te, mpo soki azalaki zoba, 5 armée batiela yo, yo moto olingi osala politiki, batiela yo 5 armée ebundisa yo. Ya solo, manipulation morale oyo boza komanipuler bato na ntongo na poko, bakamati bapesi yo mwa lipapa coko coko coko, mpo bapesi yo mwa 20 franc, okende kosaka na bato, oke kosaka na bana Congo. Mais toza na bino mayele na mbala, tokotika bino te. Bandeko na ngai, tokokoba na masolo ya manipulation morale mikolo mizali koya. Napesi bino matondo, mbote pe yenge na bino baso. Ya solo mpenza, oyo ezali mama na bino Wandiwa Mamuwa Mushini Mukwabu Buku Mafumu Eto ne Mwanda Kongo. Tulombele bo ingeta.